Ngai sala mama na bino yo ba mama muziki ba mama likelimba ba mama tu na poto eloko asika yango oh muziki oh na ina fungula compte yango yo compte asika bocha bambongo na bino na compte oh Mastercard na facilité tu na facilité bo fungula ba compte awa oko cha mbongo ndenge oli oko zwa mbongo na yo ndenge chaki oko sala ba cha partout na Kinshasa okotinda mbongo na ndengo lingi okokotisa oza na bezoke noluka ba agencité ozwi mbongo na yo tye na compte okei na kini kuna bazwi mbongo donc nyonso na facilité bana Congo oyoyo ezanga kisala kwasa oya lingi kota awa solution ezali yo ba congolais bana mboka basali eloko yango e ya boyeza la te bana Congo bana kini bana monda tche oyo tout congolais tous na mboka Europe na Kinshasa partout na Europe ya bino ya siga yango excellente carte tout na facilité o refungola compte awa o compte na WhatsApp partout o kozwa o fungole excellente carte o kotinda mbongo na Kinshasa ozana bezo ke na agence o tche mbongo na carte ba kozwa kuna au fungo qui voyage partout au utiliser carte excellente carte nous sommes facilité ba mama likelemba la marraine ba mama muziki partout aux ana besoin pour pesa mbongo na kesité bozuka mbongo au fungo compte 50 carte tant au fungo compte 50 carte au tie mbongo kuna ya muziki bozo bomba kuna boko zongo ndeke bochaki o mutalie mbongo o boete boya ebele pana Congo excellente carte ya bino ya sika yango ngai kristiana kwasa yeyo na yeli bino ya sika excellente carte ya boyezala te pe kozala te oya lingi yaka na excellente carte okomona kimie kokoma na bino na Kinshasa partout otonga bandaku na yo balokate bapiaka mbongo excellente carte batie kuna ozwi yao o napitindaki na muturie excellente carte ya boye zalate. Nous sommes la facilité avec excellence.